Bienvenue, très chers internautes de notre chaîne. Merci beaucoup pour votre attention, surtout fidélité. C'est bien moi, votre humble servante Diama, l'international. Laisse-moi vous dire que j'ai une surprise pour vous ici en Afrique d'ici de notre invité. Il s'appelle Papa Hervé Ferre Gola, Jésus des Nuances, le Padre. Je suis pas seule, je suis avec mes consoeurs et confrères ici dans notre entretien. On va découvrir exactement ce qui se passe là-bas. Puis on va se retrouver tout juste après cet entretien. Merci beaucoup, je vous aime beaucoup. On se retrouve juste après cet entretien. De gros bisous à vous, restez branchés. Voilà. Bonsoir, bonjour, ça dépend de l'heure à laquelle que vous êtes en train de me suivre. Je suis Anita Tako Mokili. Justement, nous sommes avec le padre Ferre Gola Kolokomose Babi Mokonza Rumba ya RDC qui est avec nous ici en Afrique du Sud. Alors nous, le média international de l'Afrique du Sud, nous sommes là pour s'entretenir avec lui. Nous allons nous présenter et d'où vous venez, de quelle chaîne vous présentez, vous postez. Et après, nous aurons des réponses avec Ferre Gola. Mais nous commençons d'abord avec vous-même. Bonjour, le grand ministre. Bonjour, Anita. Vous allez bien? Ça va, tranquille, quand même. Alors, votre présence, vous êtes d'abord le bienvenu parce que médias ayez, surtout, les vraiment pour accueillir avec joie l'Afrique du Sud, les grands musiciens, messieurs Mboka, une fierté de chez nous. Un message pour commencer, plus de salutations à la Salutations à bato tokolo na ngai, salutation na bino déjà place na biso, bino nde kosala déjà ke bainformation na biso ekende liboso, bayeba na biso. Merci na ndenge tokutani na entretien na biso kosala, c'est un plaisir. Et puis mbote na bato tout bazolanda nga, parce que moi, ça fait longtemps, ezwi naleki na media te, nabandi na commission ya premier entretien déjà na bandi na Afrique du Sud. Et ndenge nayaki na Afrique du Sud, pourquoi pas na kutana na presse na biso, bajournaliste na biso, mpona kofaire divulguer un peu message, raison na eza. Là, j'aimerais appeler Batou Tchilebou, qui va aussi poser deux questions. Voilà. Bonsoir Ferre Gola. Bonsoir Batou. Batou Tchilebou, pour les copains Batou Info. Voilà, ma première question est celle de savoir, Ferre Gola, tomoni dynastie, bato bazozela ngo mokili mobimba. Pesa biso na bacritère nini oyo esalaki mpo sélectionner banani oyo baleka na maison mère, baza habilité ya koya koyemba na dynastie to kobeta na dynastie? C'est-à-dire bato nyonso baleka na maison mère, motu nyonso aleka na maison mère, ezala asalaki ata 2 mois, une semaine, soki ayebwa abi bo Ferre Gola naza na posa nakota na dynastie, c'est possible akota? To eza na bacritère moko te, il faut ozala mpena kosala ata mwa 10 ans na maison mère? C'est une question pertinente qui mérite une réponse. Oui. Voilà, osala ata mwa 10 ans ou bien osala mwa 20 ans na maison mère nde sikoyo il faut oyemba na dynastie? Et puis absence totale ya bamusicien mosusu mpe toyebaki mpe baza mpe bauti kobimisa baalbum, baza mpe na mwa makambo na minute oyo, baza na makambo. Donc tomoni absence ya Héritier Watanabe, voilà, donc absence na ye, c'est dit à quoi? Lacoste aussi, mais apparemment on dirait moi climat ezalaka normal te. Bon, nayebi te. Non, ngai nazalaka chef d'orchestre. Voilà, nazalaka chef d'orchestre et puis na bacollègue na nga tout, totika kozala toujours na barelation ya bien. Omoni, soki ozosala eloko, yo kuta ofungoli mwa idée lisusu. Voilà. Donc yo ofungoli mwa idée, esali bien te. Mais soki ozosala eloko, moto balobaka boule esukaka te. Donc boule esukaka te, boule après boule eza kaka boule boule. Donc ntango tosalaki, nasalaki idéologie, nazwaki likanisi wana. Et puis na pensaki eza mwa banostalgie ntango tozalaki, parce que biso na Maison Mère ezalaki vraiment famille. Mise à part makambo ya koyemba, banisa boto banda kotalana mpenake moboye na eloko kosala te, nakokende pa moninga na nga, nakokende botoke, tobiwi mpe tostaff, ezalaki vraiment bo. Nakozala mpe na eloko kosala te, nake nanga pa Vetson, nake na ngai pa na ye. Donc ezalaki bongo, mais idéologie tosalaki, il faut savoir que non, biso bamusicien, mpona koréunir biso eza deux fois te. Je pense pas que no, mpona koréunir bamusicien, moto na moto, Ferre Gola aza na caprice na ye, JDT aza na caprice na ye, Emile Alias aza na caprice na ye, bacollègue na biso mosusu baseli Oscar maa na caprice na ye. Donc moto na moto aza na caprice na ye. En fait, il faut koyeba ndenge ya kosolola. Je pense que no, ntango nalobaki na bandi kobenga bacollègue na ngai, je sais que no, ezalaki vraiment un peu difficile, mais bon, nga nasali, nazwaki idée, mais nasali yango te. Ezali Dynastie, déjà ezali album ya Ferre Gola. Donc nasali invitation na bacollègue na ngai, nameki koexpliquer bango à peu près idée mpo naza nango. Idée oyo nga nasali ezali te que non, mpo nga nabima lokola neti danger, nabima neti non. Puis otangi ya Héritier, ntango nazwaki idée ya kosala idéologie ya Dynastie, Héritier akoki kobimisa album na ye. Ozo comprendre? Omoni, biso bamusicien tozalaka na deux contextes. Nazopesa oyo exemple sikoyo: Héritier akota kobimisa album na ye, otaki kobima vraiment sika. Alors so na annonce naosala Dynastie, nazwi na Héritier na tie su na kati, omona teke na kobima fitole na contenu ya bien, zonga bien, tala tala, zonga moto, na kobima fitole. Mpo na nini? Parce que Héritier azalaki azosala promotion album na ye. Nalobi sikoyo que non, bon, Héritier mpe aza na Dynastie. Sikoyo bato bayoka album Héritier ope bazela Héritier na Dynastie. Héritier azalaki contacté. Ozo comprendre? Non, nayebi te soki ozo comprendre question. Na comprendre, voilà. Donc en résumé, donc nakokaki koloba Héritier te parce que azalaki en pleine préparation, album ebimaki, donc fallait asala vraiment promotion ya album na ye. Ozo comprendre? Voilà. Donc voilà, naopesa baraison moko eza direct et voilà, bacollègue oyo tobeta na bango, bango wana nazotanga na ye misusu. Oyo bayaki nsima. Oyo bayaki nsima, en tout cas tozalaki ensemble te, tozalaki ensemble te, nayebi te. Baleki na biso bayaki mpe na nsima, ebele na misu boye na namona bango. Nakoloba mpe vraiment ebele oyo babeti na nsima na biso, komona boye na misu vraiment boye, misusu mpe na namona bango te. Donc ntango ozosala projet, il faut oyeba projet ozosala eza ndenge nini, ça va être comment, bato nini il faut ozala na bango. Basalaka projet kaka boye, tosala nini te. Donc la raison pour laquelle omoni que non, Dynastie ezozwa ezwi temps na yango vraiment mpona toconcentre yango, tosala yango bien et voilà. Voilà, orépondre biso kitoko. Sous question na ngai eza boye: bato azolanda biso monde entier, Ferre Gola amilobaka na kati na ye. Okabola lipa, baninga mpe balia. Ya suka, question ya suka, toala deux questions. Donc Ferre Gola alobaka lelo que nakoma déjà esika naluka nakoma na vie na musique. Naloba wapi? Te, nalobi, nasilisi ku te, nalobi ku te. Donc nasilisi te, nabi na conception na yo, ntango ovandaka otali Ferre Gola, oyebani, obetaka baconcert, osali kombo, omilobalaka oba nakoma déjà place nazali, mpe naza na nga, ce n'est que le début du commencement, naza na kaka na ebandeli, mpe naza na motu mpe oyo na enviaka mpe nakoma na espace oyo azali. Nde naza boye, naza nano artiste, je vis bien na basouhaits na ngai oyo nde nalingi. Basouhaits na yo. Wana déjà, ok, c'est bon, parce que je vis bien. Ntango na bakala danger, so nana paye kala danger, na paye, so nana eloko to nakosala, je pense que je peux le faire. Et puis même baartiste bayebi, ntango so na makambo ya badishinga, nga nde nakoza numéro. Makambo ya bandako. Te, naopesa exemple. Peut-être sikoyo lokola boule, mpo mutu na ndule nana akoma te. Ozo comprendre? Soki moto akomaka Michael Jackson avant daye nde asalaki album te. Donc musique ezali ya le haut et le bas. Donc musique, il faut kobetaka yango kaka à chaque idéologie. Ezali ntango mosusu napemi oyo, napemi depuis, napemi depuis 4 ans, naobule na bato baosala nanga bazela bamoni eloko na kotiela eza bon. Donc ndula eza ndenge wana. Nga soki naleki na télévision, naobike nonga naleki bato nyonso, donc nazomikosa face à moi-même. Donc heure moko soki naleki na sisi na émission, faut naleka na miroir na bi bon, nauti komikosa ngai. Donc je pense que nde tobetaka na Congo, toza na baartiste baza na baplein de talent, bazali ebele et voilà, il faut voilà. Merci Dadi, tozongisi kombo kala. Jésus de nuances. Jésus de nuances. Erzoum est là, Mbayo, journaliste aleki bango na 1. Aleki bango na 1. Bonsoir. Bonsoir. Ouais, bonsoir. C'est votre humble serviteur Erzoum Mbayo. Erzoum Mbayo. Erzoum Mbayo, Film TV, journaliste aleki bango na 1. Na 1. Na 1. Na 1. Ya, première question na ngai ezali, Ferre Gola, toyebi yo na rumba oyo. Soki bato bamoni Ferre Gola, bayebi ke ye moto atika na charge ya odemba. Pourquoi olingi otika rumba odemba, olingi okende mpe omata okoma koyemba mpe na oyo bato balobaka banzembo ya français? Tikela biso ozalaka na rumba odemba wana place ovanda. Ok, omoni, ntango tosalaka ndula so nabetaka misiki mpona nga moko nde déjà peut-être natika nango, mais kwa kobeta yango mpona kosepelisa bafan bagaulois. Projet oyo nazoloba oyo nalobi bien, s'il vous plaît, s'il vous plaît, nalobi bien, nazosala rumba nini, kombo nango rumba trap. Nabandi na rumba trap. Sikoyo na imagination na nga yo naosala rumba trap, so ezalaki no naosala nde nasali dancehall te, nasali ragamuffin te, nasali nini te, mais nasali eloko nyonso naosala ezokana na kombo nini, rumba trap. En fait, conception nanga ezali ndenge nayebi te soki oyebi mwa histoire ya mwa miziki. Ba Tabu Ley asala style moko, komona yango ezalaki sunju. Eti na biso Innoss, le jeune leader, asala afro Afrobeat. Afro Congo, asali style na ye. Nga mpe soki napemi bona bulu na bino, nga mpe tant que nduliste, il faut nasala style na ngai. Nga nasali désormais style na nga, nasali yango komona yango rumba trap. Et puis il faut savoir que projet oyo na bandi yango lelo te. Depuis 2014 nalobaka naosala, ebandaka mwa mokutu black box, nakoyemba banzembo moko ekozala lokola. Je pense qu'il y a des images jusqu'aujourd'hui peuvent témoigner. Donc voilà, donc nga naza kaka na marche wana kaka ya rumba trap, mais soki na trape yango na ndenge na ngai nde nazotule, na trape yango na ndenge na ngai. Donc na ngai naza kaka na nzela wana ya rumba, naza kaka na odemba, mais nasali yango trap. Trap, rumba trap na odemba. Kasi yango nazoloba: oh là là, oh là là, ça c'est pas du zouk, c'est la rumba trap. Nazo préciser yango bien: ça c'est pas du zouk, mais c'est de la rumba. Nazo préciser yango. Ya, merci beaucoup. Deuxième question na ngai ezali, Ferre Gola obeta na Wenge Musica BCBG 4x4. Projet wana ya kosangisa baleader ya Wenge Musica BCBG 4x4, omonaka wana ndenge en tant que yo mpe oza parmi bato babeta wana? Naleli yango danger, naleli yango fort. Ya cela déjà depuis 25 ans esalama. Et puis bavieux déjà si babeta mpe ndule moko déjà ensemble. Biso bato bayebi, bakutanaka, babetaka déjà ndule moko. Je pense nga nazala tout ça. Eza projet moko eza très bien, très bien. Est ce que bamolo mpe na kati oparticipe? Kasi biso osisana na dynastie. Voilà, compliqué. C'est la même chose, hein. Tosisa dynastie, tosisa dynastie après tosisa dynastie après. To dynastie soki esili nde tokomona mpe na projet wana. Grave te, mpo nani te, mpo nani te? Eza ya biso moko te. Bayaya bazali bayaya na ngai. Nga naloba kaka keno ntango naloba lisolo ya bana ya Wenge, bana ya Wenge basalaka na bango te, bazalaka danger. Nandoloba bango depuis kala. Yango namoni sikoyo keno to bandozonga na raison, ocomprendre? Ntango naloba keno biso nde na Wenge, bana ya Wenge tosala idéologie. Sikoyo yango wana nde me bano bazalaki mike, babotami batie, bakocomprendre Wenge c'est quoi. Donc eza suka na idéologie. Nga naleli yango danger parce que Wenge c'est Wenge. Nani yango alanda Wenge te? Nani alanda Wenge te? Mutu tu na vie na ye arêva, abandaki korêver, il faut kaka akota Wenge, il faut abeta Wenge. Tout le monde ese eza suka na idéologie. Mpona sous question na ngai eza, Ferre Gola, ntango bando kobenga yo mosuni ya soso, eloko ma le padre. Ah, nayebi, chair de poule. Chair de poule. Ah, oba chair. Wera benga mosuni ya soso, Ferre chair de poule. Eloko ba le padre. Ouais. Parce que le petit poisson en bande de d'or na Ferre Gola, nakoma mokolo, nakoma responsable, nabimisa mpe basoliste, bakota mpe na baorchestre, ozomopana. Donc voilà, donc nasali oyo artiste akosala mpe voilà. Donc Nicolas Sakino na biso alonga te. Voilà, je me bats. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Boba. Yango olakisa moko. Te, na suki te, na suki. Merci beaucoup na mama Anita, merci beaucoup na Ferre. Merci, merci. Mpe napesi merci beaucoup à mon sponsor Mohamed Paul Deka, le seigneur de la ville, na bato nyonso balingaka na mama Charité Moleka, merci. Merci beaucoup, Erzoum. Nous allons passer avec Daniela. Moi, je m'appelle Diam International. Moi, c'est Il y a, en fait, il y a chaîne chez Daniela officielle. Naza na moi deux questions que Daniela qui l'a posé. Il y a liboso eza d'abord, tomoni affiche ya Dynastie ebimi, mais tomoni baninga oyo boyembi na bango na Wenge, oyo bozalaka na bango na Wenge, boyembi na bango na Dynastie, tomoni bango na affiche te, mais boyembi na bango na kati ya Dynastie. Pourquoi kaka omitie yo moko, bamotie bango? Ah, souvent la question, c'est bien. Ça, le que soit bien. En fait, nasali oyo nazo faut toyebisaka bato bien, oyo ezobima, oyo ezali vraiment na makambo na ye kosala awa na signature na ye kosala, nazalaki na exigence moko que non, tu peux pas faire sortir des chansons à lingala, tout à lingala, tu dois mélanger ça. Alors lokola déjà naza na banzembo batrape, eza banzembo oyo kobima, oyo eza banzembo oyo bafans basengaki. Donc na Dynastie na biso, Dynastie na biso ya bamasi ma biso tu, donc tozala biso tu, ezala moto moko te, photo ya moto moko te obima ya monene, non. Donc tozala biso tu, ezala stratégie tosala, donc tozala biso tu ensemble, moto na moto akozala na pose na ye, donc tozala ensemble. Mais oyo ezobima, oyo ezali Dynastie trap. Donc Dynastie trap eza mo bafrançais. Parce que bato mosusu trap ano tie bomo trouble, faut expliquer. La Dynastie trap eza style nanga, donc bato faut bayeba, à partir d'aujourd'hui, bon, Ferre akoma kobeta rumba trap. Donc style nanga, so lelo so nake na poto, moto atuni nga obetaka style nini, naoseke non, mon style, c'est rumba trap. Nga nasali style na ngai, ça n'engage que moi, nasali style na ngai rumba trap. Yango wana nazoprésente nano bato ke non, bo à partir d'aujourd'hui banoyoka siko Ferre na bastyle oyo rumba trap ya bamasa na biso ya bawenge. Biso nyonso tozala ndenge moko, affiche na biso ekozala oyo wana omoni te, ezala rien à voir avec affiche oyo eza wana, ezali affiche ya rumba trap Dynastie. Oyo ya biso oyo ezala ndenge moko, eza rien à voir na oyo bomona wana. Et la deuxième question qu'on peut entrer, ezaki opensaka mpe un jour oyemba na Werrason ensemble? Ah, na vie toyemba trop, hein? Ah. Na Vincent. Bon. Nasalaka na social Non. Yoka te, ntango mosusu ozali mwana moke. Non, naoloba ya pour le moment, ndenge okoma le padre, naoloba. Ah, te mais bien sûr, oh, bien sûr. Question nanga eza ndenge okoma le Ah, padre. te, po toyemba nga na te, toyemba litolo na vie et puis tokoye toyemba. Ok, opensaka yango mpe? Bien sûr, eza mpenza, eza na un grand projet, toyemba. Ok. Toyemba. Merci beaucoup, Steve. Merci beaucoup, Daniela. Bonjour, Ferre Gola. Bonjour. Moi, c'est Joël la Cléopâtre. On m'appelle la Katangaise de la presse. La Katangaise de la presse, la Cléopâtre. Ouais. Ma première question est celle-ci. Tomoni na Dynastie, osali 17 titres. 17 titres, c'est déjà ebele. Toyebi te, olingi okanga biso neti Céline Dion, evanda pendant beaucoup de temps, 15 ans, bien eza style na yo. 17 titres, la majorité ya titre wana eza molai te. Donc 17 titres wana, la majorité eza na ba 3 minutes 50, 3 minutes 50, moko kaka nde ekomi na 4 minutes, 3 minutes 50, 3 minutes 50, yango wana esali mwa 17. Et puis oyo banzembo mosusu evandi mwa to evandi to travail ebimisa yango, yango wana esali bongo. Mais bon, entre temps, mpona kotiaka mwa sauce, eza na banzembo moko efutaki neti nandimi nakufa ye nafane, donc totie mwa lika, ezali mwa 4 rumba moko kaka eza na kati mpona. Totya, tosalaka mpe mwa trap. Rumba ngo mpe soki oyoki meme Alita wana, ekomi mwa trap. Donc nyonso ezaka trap. Donc totyango na mwa kati, mais nyonso eza na baminute ya milai te. Et puis il faut savoir, kutu nga nazwa déjà idéologie ya kala. Lelo baintro, soki olandi yango, baintro ya biso, bagénérique na biso na Congo ekoma, depuis nabimisa 4 minutes, tozalaka so na baintro na ya mwa milai milai te. Mais bon, nayebi te keno bato tu balandi style wana naosala, mais esali quand même keno so totie mo batitre ebele, mais esali tokota mo moke mo ba 3 minutes 50, 3 minutes 50, mpona moto azoyoka nzembo me abaye te, akoki nzembo ya kitoko mais esili avant. Donc, voilà. Deuxième question, quelle est la différence entre groupe d'accompagnement et orchestre? Ah, mais nyonso, je pense, groupe d'accompagnement ezali, je sais pas, nakobenga groupe d'accompagnement ekozala olouer bato baye koaccompagne yo. Mais orchestre, orchestration ezali bato oyo ozalaka na bango, oyo ovivaka na bango, obetaka na bango. Neti nga mpe naza awa, so na ye awa, naza na besoin bato baaccompagne nga, nakoluka groupe d'accompagnement mo ezalaka déjà, ye accompagne ngai. Après so esili, alibere bango mbongo na bango, bakei. Après nga nazongi, mpo naza na bamusicien na nga baza dispo te, par exemple baza sur place te. Mais orchestration ezali keno eza différence nango eza kaka. Ok, merci. Sous question là, s'il vous plaît. Sous question là, c'est que tu t'es dit quoi soki ovandi ozomona pena batindi yo, par exemple image moko bazwa insulte yo, peut-être epai ya motu moko azalaki proche na yo, abandi osala epai na yo, ase révolté, tu te dis quoi? Esalaka yo nini? Oh, ngai, kombo na nga moko babengaka yango 12 malin. Naza vraiment véritable 12 malin. Donc c'est à dire kovivre na Congo, donc c'est à dire omoni bato wana, ntango baosala ndenge wana, bango baoyeba te keno nga naza 12. Nazotala, nga nariyaka fort, nasekaka fort, parce que voilà, ça, moi, ça me dit rien du tout, ça me dit rien du tout, ça me fait ni chaud ni froid. Et voilà, nga nayebi ke naza Ferre, ngai naza Ferre Gola, nayebi oyemba, navivaka bien, nayebi kobina. So nabina, so nali nasala eloko na mosala en fait. Donc mais par contre bato wana oyo bazali bamesana na bango na bainsulte, bango faut bacontinue kaka koinsulte. Il doivent le continuer, faut basala yango kaka, parce que so batiki yango na olemba, batika te, batika te, faut basala yango. So batiki na olemba, il faut basala yango. Voilà. Merci, Merci beaucoup. Merci beaucoup. Avant de conclure notre émission, faire Et comment c'est là déjà? Oyebisa biso déjà, oyebisa biso, oyebisa biso. Anita. Ah, je vais revenir avec soki oyebisa. Yo moko totuni na baquestion. Oyebisa ngai, papa. Parmi banzembo na bakombo nyonso bapesa yo, nga mpenza na Ngola nazalaka témoin oculaire, so bazopesa okoma le padre. Ntango tozalaki nao na Ngola na bato tokende na bashongo, Charles Titenda, et puis voilà. Yebisa ngai, papa, na bakombo nyonso babenga yo, Jésus de nuance babenga yo, baobenga lelo le padre, le padre Sultan, namoni mpe akombo wana. Kombo singa nanu, kombo singa nanu. Et puis te tozongi lisusu Ferre chair de poule, oyo ezalaki mpe Wana le roi de la forêt. Wana soki moto ayoki chair de poule, son wana ya musique Ferre, na bakombo nyonso oyo babenga yo, baka na bato oyebisa biso oyo yo moko ntango moto abenga osangaka mpenza kombo. Kombo na santa eza Hervé Kula. So moto abenga Hervé, c'est que ah, basurnom naobandela limisa wana précis. So moto abenga Hervé, naotala nao bien, nabi mpona ninga moto abenga nga Hervé so ayebi nga te. Ça vraiment, je le dis, j'aime pas. So oyebi ngai te, okobenga nga na kombo na ngai oyo ya ngai te, oyo kombo mpenza ya Hervé. So oyebi ngai te, tati benga nga le padre, benga ngai Jésus de nuance, vraiment na mongai. Mais bakombo nalingaka mingi, nalingaka bakombo na nga tout, nalingaka bakombo na nga tout. Mais vraiment, actuellement, je préfère le padre, parce que le padre, c'est un papa, voilà. Ndenge nalingaka mpe papa Hervé. Ah, papa Hervé nde nalela. Ah, kombo nga nalela eza papa Hervé. Nakokende baquestion eza mibale aussi, nakokende epai ya mama Tite, topresente aussi. Yeah, merci vraiment, Anita Tako, merci. Bonsoir, Papa Hervé. Bonsoir. Moi, c'est Nina Banza. Nina Banza. Ya la Zaiko, une Gauloise, na kati ya Judo. La Zaïko. Oui. Une Zaïroise congolaise. La Zaïroise congolaise. Oui. Née en Zaïre, grandi na Congo. Bon, Papa Hervé, nazalaki na question moko vraiment mingi mingi pour nous les Gauloises. À part média, mais nalingai na poser Papa Hervé, Bagaulois baza vraiment na besoin ya baconcert. Papa Hervé, tozomona vraiment tozomanke baconcert neti ya badodoville, baconcert moko boye Papa Hervé aza représente biso. En tout cas, ezozala lisusu te. C'est dû à quoi? Merci, merci. Question na yo eza bien. Omoni, eloko nyonso ezalaka na organisation, ezalaka na organisation. En fait, boye ndenge toye boye, toye na invitation ya Soni, mais tozonga. Tant tozonga, je pense même na nga moko nalingaka banzembo na nga, nalingaka babeki, nalingaka bamisa boye, mais bafan na ngai na besoin nakoma oyokisa bango babiloko ya sika. Donc baconcert, tobeti mo baconcert to tobi mwa libanda, toke badine, toke bamisa boye. Lokola naza mpe moto ya koya kuna na télévision te, kino nasala ye boye, nasala ye boye, nasala ye boye, yango wana kaka. Mais programme na biso déjà, nde toza boye, toza na programme moko ya lisusu. Tozokenda, tokokenda Abuja, tokenda Abuja, tobeta susu na Côte d'Ivoire. Et puis donc je pense ndenge album na biso ezobima, eza lokola neti tozongi baactivité na biso, baactivité na biso, parce que mosala nde totiaki liboso. Et puis ndenge eza bona siso bose te. Et puis je le précise bien, po ntango Rumba Trap eyebima, nazaka na studio, nazocontinue, parce que album na biso na bamasa na babwaki bato na bango te, babwaki bato na bango te. Donc moto na moto na banzembo na ye, nanu abwaki bato te. Donc na basisi babulo, tosisi babulo na biso te. Donc yango nazoloba déjà, parce que biso Bacongolais tozala lokola mwa bizarre. Baya omonaka na studio, non te, omoni te azongi na studio. Non, je suis toujours en studio, je travaille, parce que nalobaki album na nga, naloba so nalobi mwa oloba mona moto so aleki na télévision alandi, nalobaki ke non, naza na phase moko ebanda ozala kaka album kaka te ezobima, baalbum kaka te ezobima, baalbum kaka te ezobima, parce qu'on a travaillé 4 ans. Na 4 ans wana ezala vraiment no baalbum kaka ezobima. Sikoyo lokwa ngango nazala na studio na palais, ezala kaka no bon, banzembo ekomi prêt ya bamisa boye nde tokenda na Poto. Bamasa nga na sisi kote na ngai, bango mpe basisi kote na bango. Donc voilà, baomona biso na scène kala mingi mpe tozonga baaffaire na biso. Mosala na biso ezalaki vraiment très important, to se concentrer na boulot. Donc voilà. Ok, merci beaucoup, Papa Hervé. En tout cas, question mibale. Question mibale, question mibale. Question mibale, Papa Hervé, Dynastie. Oyo tozozela vraiment maboko polele. Dynastie eza na 17 chants. Na moni na bonus ya chant moko, je crois. Donc ekomi 18. Non, 7 wana ezaka yango. Donc tosali en sorte na 7 wana, version moko eza sans dédicace. Kaka yango lisusu totiango na suka, eza avec dédicace. Ok, tu as déjà répondu à ma question. Merci beaucoup, Papa. Merci beaucoup. Merci. Ferre Gola. Na Joburg mpenza bazoyeke vraiment. Afrique du Sud, posa na yo esili te. Concert oyo obeta na Angola deux fois. Lelo oyo tobetaki na oyo tokende obeta na Palanka. Est-ce que Ferre Gola na ntango bazozela, est-ce que lelo mpenza kosatisfaire bana Joburg o place wana? C'est bien ozi mwanda eza nango kaka kosepelisa. Te, kuna ezali tozokende, eza after, ezali after. En fait tozokutana, tozokutana justement ensemble mpona namona mpe bana Joburg kala, bafano balingaka Ferre. Naza mpe na bastaff yango, baza bato so lelo bali. Mais qu'est-ce que tu promets? Qu'est-ce que tu promets en Afrique du Sud? Parce que ça fait ben, bientôt, oui, bientôt, parce que kasi sosa makambo eza art. Donc kutu Afrique du Sud faut basepela, parce que Sony oyo ngai na ye ezali mpe Sony ya, quand on dit Sony Africa, base nango ezalaka nde awa. Donc nde na ye awa na normalité nde nazolinga na banda makambo. Donc miso nanga liboso fo natala na nga. Donc tozosala vraiment un grand programme, je pense bientôt tokoya. Ntango tozoya, tozoya na banouvelle son, babilo mwa ndenge wana eza na bien. Donc bientôt nini bazotunanga déjà. En tout cas, vraiment, Dieu merci. Baza na besoin concert VIP et puis baza. Oui, Dieu merci, azoloba vraiment. Donc je pense tokozala bientôt, sans naloba n'importe quoi, mpona koloba date te eleki après oyo nakosaki. Donc en tout cas vraiment eza na programme et eza vraiment na programme na niveau ya Sony ndenge azosalela biso programme. Tokomo vivre siko na mwa calendrier ya ndenge ya mwa Sony, donc calendrier na bango nde bakopesa biso, tolanda kaka. Ferre Gola, tu as remarqué, na remarqué le mot personnellement, Anita, en tant que quelqu'un que je connais, olobi ke moto ayebi nkombo ya ayebi Ferre Gola ata na babenga ye Hervé, parce que c'est un nom qui est pour les intimes, bato bayebi Ferre Gola bien. Mais on a remarqué, papa, en toi plus de maturité, plus on sent la responsabilité. C'est dû à quoi? L'âge epusani ou bien Ferre Gola responsabilité mpe epusani? Âge epusani, âge epusani. Lelo mpe ngai mpe bakomi obelanga vieux, comprendre? Ngai mpe nakomi vieux, akote na nga moko boye, nakomi mpe vieux. Toza sikoyo mpe na baleki na biso, baartiste bazali oyo baza bakomi na baâge oyo biso tozali nango. Alors faut bazala na bon exemple. Ntango bazoyeya, bazomona keno te, vieux wana azala exemplaire, vieux wana azala bien, vieux wana azala exemplaire, vieux wana azalaka bien, comprendre? Donc eza faut eza na sens wana. Donc il faut kozala exemplaire. Donc nga na osalaka essence ya buyaya na ndenge na ngai, mpo bayaya na biso mpe ya likolo bavantile bale. Aujourd'hui, un conseil à toute la jeunesse. Ozomona déjà bazobima na média, oyo babimi mpenza, ozoremarquer bato ebele babimi na baYouTube, bato ebele babimi na musique, mais tozomona Ferre, mœurs ya mboka na biso ezokende vraiment down, parce que on projette n'importe quoi. En tant qu'un éducateur, en tant qu'un grand musicien de notre pays, surtout une fierté, j'aimerais que tu profites avant que je donne le micro à ma soeur pour arriver à la conclusion, mais donne un message à la jeunesse congolaise. Ah, jeunesse congolaise, je pense lelo biso nyonso tant que parent totangisaka bana na biso. Donc totangisaka bana, jeunesse na biso ezali jeunesse ya lobi. Je pense bana na biso botanga classe. Il y a des formations à faire maintenant à Kinshasa. La formation ezali oyo bokosala formation ya 6 mois ole ya ovanda boye. Baformation ezali en tout cas vraiment na Congo nde nakomomona mwa biloko ebele ya baoccupation ezali. Ntango mosusu bato mosusu bazali mpe bajeune garçon alingi classe te, mais akoki na formation, asali formation moko boye ata ya 3 mois, 4 mois, ayekoli peut-être kotia peinture, ayekoli peut-être kosala carreau, ekosala kaka keno oza na mwa métier mo na motu. Électricité ezali, bato mosusu balingaka mosala ya bureau, azala asala na secrétariat, bilo mwa ndenge wana. Donc moi je vais construire la jeunesse ya kotanga, parce que lelo, comme on dit toujours chez nous, il y a la gratuité. Donc lokola ya gratuité ezali, baclasse ekoma ofele, na baclasse ekoma ofele. Je pense baparent, biso baparent, kokanisa te keno soki oza na 30 ans nde okomema mwana te, okoki koéduquer mwana yo te. Ata oza na 25 ans, je pense que non, il faut assurer avenir ya mwana na yo. Ozobokola, komema bana, kokenda bana na classe, kotangisa bango, kosala en sorte que no mwana akola voyou te mwana. Et puis mauvaise, comment on appelle ça, mauvais entourage, kotala mwana kozala entouré na nani, bilo mwa ndenge wana. Jeunesse na biso, bozali jeunesse ya lobi. Nde biso ozalaki ya lobi, biso ozalaki ya lobi, tokomi jeunesse ya lelo ti tokomi mwa baexemplaire. Ndenge nini biso tu touta mpe na bandenge ya bamboya wana, voilà, motu ekoma posé, ovanda, voilà, tokoma bapapa, tokoma baresponsable, voilà. Merci. Bonsoir, Papa Nicolas. Bonsoir. Ya nasepeli komona yo, JDT la sexy, naza mpe moko. Oh! JDT, ok. Naza vraiment gauloise na yo awa na South. Merci. Nalobelaka mpo na yo, nga mpe amolobeli yo awa na South. Dans la BBC de Djogo. Non, On va ensemble. Bon, nga nabimi na nde na Ah, nyonso ya makambo. ngai. Ya. Donc na banda kozela yo, okomi déjà na terre promise. JDT la section akoki kolekisa opportunité obongo te. Nasi ba fani na ngai nyonso tu bazolanda nga na minute oyo. Napesi bango mpe moto balanda. Merci, Papa Hervé Gola. Question na ngai liboso eza kaka natuna mpona confirmation ya dynastie: est ce que le 25 vraiment nde tozozela maboko ofungwama, ekorater te? En tout cas vraiment nayebi te. Déjà nakoloba déjà. Ba Gaulois na ba Gauloises, ba fans oyo balingaka Ferre Gola na ba fitolo balingaka Ferre Gola te. Donc ça dire album na biso soki oyoki déjà rumba trap, donc ça dire soki oyoki déjà rumba trap, batindelo na phone te, soki yo moko okei na nini okoti, toyebaki oza déjà na précommande ya album na biso. Donc le 25 wana, ntango le 25 ezobeta, yebaki oza déjà na album na yo na téléphone. Et na profite koloba lisusu, il y a des fans qui sont vrais, il y a toza na ba faux vrais bazali, ba faux na ba faux vrais. Faut savoir que non, aujourd'hui, niveau technique ezali Sony moto akomi komanager yango. Alors il y a ba petit truc oyo ezoleka, peut-être omoni anglophone ntango azosala message, comprendre, eza nango ba petit laki bamisa boye. Donc yango nango préciser na bagola, bos'inquiéter mingi te, parce que bon, on nous remarquait bientôt que nous, il y a toute une organisation où ils ont vraiment tellement serein que oh, bato mosusu basouhaiteraient ezala bongo te, que non, ça va être vraiment serein. Et voilà, donc voilà. Mais en tout cas, vraiment, va continuer na bacritique wana, ezosala vraiment bien. Ok, merci, Papa Hervé. Ah, tout na soudé. Merci, Papa, pardon. Ouais. Bon, Papa Hervé Gola, tomoni odévoilé batitre na yo ya dynastie. Mais batitre oyo odévoilé, tomoni na titre moko oyo okoyemba na Innoss'B. Na titre nango okomi Bayuma Bavida Kala. Bayuma Bavida Kala. Pwani kaka eloko wana? Eza titre ya nzembo. Ekoyeba polémique. Non, eza titre ya nzembo. Sikoyo bakoyoka yango na kati mpo na nini nabengi yango Bayuma Bavida Kala. Donc na nzembo wana nde bakocomprendre ezali titre ya nzembo. En fait, tant tozosala banzembo, tozwaka kaka liloba moko eza na kati ya nzembo, totire yango nde tokomisi yango titre selon ndenge nga na pensaka na idée nanga. Donc Bayuma Bavida Kala eza tobwakeli miki te, moto moko soki boye, mais na kati wana nde Bayuma Bavida Kala na kati ya nzembo. Voilà. Merci, Papa Hervé Gola. Merci, merci JDT. Thank you so much. Je remercie vraiment ma mécène na biso qui sont toujours là. Là, je salue Yannick Kini, le roi des Robox. Je salue Mohamed Mouleka, Babi Mobala Charité, et je salue aussi les rois Manitou, hein, les rois Ludovic, que ce soit et Champagne Yemonzola a présenté bino, c'est ba cameraman na biso. Et ça fait par un Congolais. Un Congolais qu'on appelle le roi Manitou, Bao Bayebi et Ludovic, que nous saluons. Et nous saluons aussi toutes les personnes oyo balinga Ferre Gola, Tobi Casque Afrika, le poison de Djobour. Topesi Diolo, Diolo, ah, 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 papa. Lumière à Djobour. Nalingi olobelo moko, nalingi kaka olobelo moko. Donc, oyo balobaka, fidélité, ça paye. Ça paye. Oyo balobaka fidélité, nanu namona moto aza fidèle te na Ferre Gola akangamaka na lima moko. Donc Deolo na Afrique du Sud, oyo balobi Deolo, ça veut dire Ferre Gola. Non, mais na soki toza déjà na place babengaka yango bovan, fotima. Soki toza na place babengaka yango déjà bomba bovan, fotima. Donc voilà, toza na Tucson Deolo oyo couloir de nabiki, nayoki basud africain bakobenga yango couloir de nayebi ti sikoyo nazokama. C'est-à-dire toza na yo, soki ozobwakelanga mpe bato nanga. Papa, oza liberté, oza na liberté lelo. Toza na couloir de olo, lumière ya Jogo, toza na Doris. Doris Kalala. Doris Kalala. Doris Kalala, voilà. Mannequin. Le temps de tous les jours, toza na Poison Kasereka, aa na mama na chambre. Ah, Ferre Gola, en tout cas oza le chouchou awa na Afrique du Sud. Toza na Jeff Wimpi, toza na Joel na Oscar. Chibangu. Bazala bango mibale, tika nga sisa bambaka na ngai, Joel na Oscar Chibangu. Toza na bango, toza na Kapongolo, Gile Kapongolo le silencieux. Toza na bango, toza na bato ebele, toza na botika ngai yaka yango moko. Osali bato na otanga bato baza nango, bato bazala baza nango, c'est-à-dire nga nazalaka na bami ya bato oyo baza nango, bato baza. Baza nango eza oyo baza na bapalais, batonga bapalais, basomba bapalais, batambolaka bakara cher, oyo baye te ke non nsa boye, non, baresponsable. Oza na finu. Voilà, Charles Chite na mofinu wa Jogo, omosami ete Jésus. Shamamba, toza na bato ebele awa, toza na bango okeno basoutenaka bino, bazali baquestion esili. Oloba Shaki Musawo, Shaki Musawo azali awa, lisu ya Ferre Gola, Shaki Musawo azali awa. Je pense que non. Tona lisu. Azali awa. Donc voilà. Merci beaucoup aussi à une personne que je salue, Jado, qui nous a décoré Jado le mannequin. Le mannequin, toujours là. Le mannequin adefilaka na mboka ngo nini su? Na Espagne. Adefilaka na Espagne. Donc ye moto asali coordination oyo, Jado, encore une fois merci. Et j'aimerais aussi féliciter en tout cas le manager de Ferre Gola parce que nous sentons la personne, nous sentons la maturité, nous sentons. Maître 1. On doit toujours honorer ceux qui sont nos siens, comme aussi nos musiciens qui font la fierté également, eux aussi doivent nous honorer, nous les gens du média. Et nous vous disons merci beaucoup à toutes les personnes qui nous avaient suivis, vous avez suivi en Europe, Ah, c'est bon, bah, tu sais. en Amérique. Ah, je te dis, on va clôturer, Napesi hein. mbote na Fabrice Ebebe, Hervé Ebebe, napesi mbote na Bour, Alain Bour, napesi mbote na Alain Bour. Bato na ngai, bato na ngai, boyelanga bato na ngai nde naza na Afrique du Sud. Opesa ye ata papier ko, Opesa opesa bato na ye ngai. papier, opesa ye. Ezoya parking ya ba Ya ba jogo. Parking ya ba joueur, toza na Fabrice nde naza boye, naa na parking, parmi parking ya ba joueur wana babendeli na car moko batie wana, donc mpona Biski Fabrice Kitambo, napesi maître 1, soldat ya Jésus, maître 1 ye so alobi liloba, c'est-à-dire faut napesi mbote sans oublier, napesi merci na bino nyonso ndenge oyambi ngai, nasepeli ya mingi komona bino. Donc voilà, tokutana soir, tomelaka mwa verre. Merci beaucoup à l'équipe technique, hein. Merci beaucoup à Dame Studio, merci à Paul Matiki, merci à Dani Image, merci à toutes les personnes au Bolandi Biso, à journaliste, bino nyonso, JDT la sexy, bino nyonso, napesi bino. Vraiment, merci, merci. On se retrouve avec vous déjà à un rendez-vous pour ce soir, mais Ferre Gola nous promet d'être bientôt de retour en Afrique du Sud parce qu'on sent l'absence de Ferre La Gola. semaine prochaine, je pense à Kinshasa, toza na conférence oyo bakozala bien précisé en fait na bastructure baza nango besoin bayeba, bakozala bien préciser vraiment en fait ndenge makambo ezozalela, comment ça va être en fait. Titi Dems vidéo, merci beaucoup pour votre et surtout votre présence ou votre, comment on appelle ça, reportage pour cette soirée avec notre papa ou notre invité, Papa Ferre Gola Jésus de Nuance. Merci beaucoup à ma consoeur Anita Tako pour cette belle prestation ou présentation. C'était bien moi, votre humble servante Diama, l'international. Et surtout, merci beaucoup à nos chers consoeurs et confrères pour votre présence ici dans notre entretien de cette soirée. Merci beaucoup, je vous fais des gros bisous et pour profiter, je donne big dédicace à Enoch Damba depuis Montréal, Francis Miyatembo, Ciseaux d'or de Montréal. Je vous aime beaucoup, je vous fais des gros bisous et à la prochaine, bisous. Bye bye.